Bote mingi na bino bandeko balandi tindika television na masolo na biso ya tindika bosolo na bomisa no pinza to mesana ko solola to koyebisa bino to kopanza sango kobela na mongongo makasi to solola masolo etali penza mboka na biso kasi ndenge na mesana koloba mutu nyonso azali na bosenga ya kosunga to ya kotunga ekolo tukutunga ikolo na nini na mafinga te tukutunga ikolo na kati ya mayele pamba te mayele nde salaka ete pona kutunga ikolo kasi tukutunga ikolo na kubunda te na mafinga te baye bafinga ngande baye bazangi mayele kasi moto la mayele akoya kolakisa ye mayele lolenge nini akoki kobakisa lobi boye pona nini pona kotia penza pe mwa loboko na likanisi oyo ndeko na biso Noel Chani tokobeta masolo na ye kasi ya mona banda kolinga penza na pesa reconnaissance na famille ya papa Kitengeresu e na famille oyo azalaki kokamba to azalaki autorité morale na bango ezalaki bongo balio ya UDPS na moni ndeko Rigobert Kuta na moni mama Dorcas Dodo Adikoko ona uti koyamba kala mingi te na moni ndeko Laurent Batumona bango nyonso wana Christopher Ngoyi paza na kati ya balio ya UDPS bango nyonso wana basala mwa bokasi moko boye mpona kosunga to kotala pe makambo etali mboka pe kolobela mboka na piebisi bango bazala kaka makasi Kitengeresu azaki elombe ya makofi te azaki elombe ya mayele Kitengeresu azaki moto ya mayele biso nyonso toyebi kasi mayele ezaki ya kozoba te mayele ne penza oyo toyebi aza penza na mayele penza ya solo ya kozoba te kasi ye ngonga ekoki asali mosala oyo akokai kosala bandeko mosusu balobi asala na Mobutu kosala na Mobutu azalaki congolais akokai koboya kosalela mboka neta asalela Mobutu te kasi asalelaka mboka na ye kasi azalaki na kosenga lisusu ya kokoba yango aponaki esika oyo bandeko oyo baza penza na bosenga to ya kotonga ekolo asangana na bango yaki kosangana na bandeko na biso ya UDPS azalaki mingi kote ya fachi bato bazalaki mwa bastratégie na ye baza ebele kasi lokola bango balinga komilakisa te eza fona koyebisa na bandeko oyo bazoloba ke akei tokotala bokotala eloko te mayele oyo nkolo mutu apesaka nango bato soki mutu akei nango azwa yango akotyango bisika mutu mosusu oyo biso tokobanza te ndenge tobanzaki faci aza mayele te faci atanga te faci akokoka kodirige te lelo oyo faci akwesi balion ye aza kaka fourni apamaka si balion bakwei bakolela na nkombo ya faci abimisi munduki te abimisi bitumba te kasi kaka na mayele azoba oyo bato bakanisaki ete ye atanga te faci asala eloko te akosala mpe eloko te kasi majorité oyo ezalaki na ngambo ya kabila lelo oyo baluki eye na nsima faci eboteli biso mbuma kitoko mbuma malamu oyo toleli mikolo ebele bambula ebele nayebi te na mboka nini oyo makambo emataka lokola ya biso awa bavion oyo lelo tokosepela nango lelo oyo ezalaki be na posa ya faci to na nzela ya ndeko Ilunkamba ndenge alakaki biso ete gouvernement na ye kozala penza bato bakolela mingi te tomoni deja abandi deja kosala makambo avion ekiti oyo kendaka machine na 350 ekomi na ba 5 quelque 140 ou 130 deja eza eloko moko ya kobetela maboko elakisi biso ete mbongo oyo ezalaka likolo ezalaki ebandaki kokende pa bazowe ebandaki kokende pa bakabila ebandaki kokende na bato bayebi na baposhe ya bato oyo o bayebi bamesana koyiba to kopie leta nde bango kubande kopie leta te kasi bande kopie nde biso bana mboka pamba te 100 et quelque wana nde ekendaka na kesi ya leta mais oyo etikalaka likolo nde ezalaka bayibaka biso lelo oyo kolongwa ya billet likolo ya 350 ekiti na 140 wana kaka faci azosala kaka eloko te gouvernement Ilunkamba gouvernement Sama Lukonde ezosala eloko te wana tobeti maboko kasi tokosenga lisusu eloko nini oyo tata ekolo oyo akoki kosala penza ya motu ya makasi pamba te bandeko na biso bamama na biso bapapa na biso oyo batambolaka na bamai oyo batambolaka na banzela babarriere eza ebele kasi kosala bokengi eza kitoko kosala bokengi ezali malamu bokengi wana esalama penza na ndenge esengeli totaki kolanda mwa bavideo na bawhatsapp tomoni ndenge bamampinga ya la police balobi ete bakozala susu bango moko te
bazotindela bango bilombe mususu na likolo kuna na présidence pona kotala makambo etali bambouteillage bambouteillage wana elakisaka nini elakisaka kimoyibi oyo bandeko na biso bayebaka ntina ya kozala policier eza nini te balokota bango kaka baleka na nzela te ya kotanga ya koyeba kozala policier eza nini pona kobatela bato na biloko na bango kasi soki moto alati kaka teni wana bakomi kobenga ye kunzi mokonzi donc akomi mokonzi ya bato nyonso ya bosali ya kokengela bato na biloko na bango siko nde kosala susu kozangisa bokengi na baeteni mpenza mingi ya mboka na bamama oyo bavoyageaka batambolaka na banzela mai na mituka esalaka pasi kotala bavoka basafu ezopola na nzela bazobanga koya nango tia kofuta boni barrière boya futi yango wana lisuto kosenga o biso to kosenga na tata ekolo Antoine Tshilombo Tshisekedi ameka kotala biloko bolia kisi ezala penza ya pamba elekaka ya pamba batika ba mama wana bakotisa yango ebele pona bana mboka balia batonda kose avion oyo likanisi ya kokitisa ba avion oyo eza malamu na bandeko na biso bavoyageaka bakotaka ba province babima kasi na ba mama oyo bakotaka na ba intérieur noko dekoluka ba masangu koyela biso bafufu banyoka makasi bakomona pasi pamba te bokengi penza za makasi kuna te bomoni esika nini biso nyonso tokoki kotia penza miso na biso yango nasengaka mikolo maso wana moto soka moni ete azana bosenga moi bokesenye kota changement esalama kasi soki ofandi na kati okofinga biso tokolanda be mafinga na okati soki ozwi mwa projet na yo ata obi na papier bakotala te meka kosala makelele kande biso tosala makelele ata mibale misato soki ezali mitano bazwa ata moko ekosala biso mwa malamu po okoma na 10 tobandaka na 1 okomi tina 10 nengwana ezalaka bosenga to ezalaka penza eloko esalaka biso tozala liboso na bino awa mpona kobelela to mpona kosenga soki esalami ya malonga tobetaka maboko ndenge touti kobeta awa bakitiseli biso bavion na baprovince nyonso tambola ndenge olingi ezali kaka kosalama na Congo mpo tambola kaka na Congo afofuta bamilio esalamaka kaka na Congo ka moi esika boye fofuta 200 300 200 ngo ekoma eloko pamba kasi mpona kozwa yango kaka boye eza nde pasi lelo oyo bavion ekiti kaka ndenge ekiti wana nde esali biso esengo makasi na makambo oyo tokolinga mpenza tobeta lisusu sete na makambo etali mpenza gratuité bandeko misusu balobi gratuité eza na mwa problème kasi nga na koasire bino to na kopesa bino posa ya kotalela mpenza gouvernement ya sama lukoni oyo lopamba te tomoni tokomona mpenza bokeseni kozala pamba te soki bomeki kotambola liboso ntango wili bakongo azalaki frais de fonctionnement ezalaki te ezalaki mpe na bamadaki opesa yango ezalaki combien ezalaki soki ba 9000 mpona ekole mobima mpona 1 mois donc ezalaki mpenza biloko moko ya mbutu kasi bokeseni ezanga na kotinda kaka bino moko oyo koza sur terrain soit nga na kotambola ngai na natan mpona koyoka baye oyo basalaka kuna soki bango bakoboya biso tokomema oyo bango bakoya koyebisa biso mpona koyebisa bino ete gratuité ezotambola kitoko gratuité eza malamu mpona makambo ya Willy Bakonga abimi na ye esika moko ti Willy Bakonga aza na boloko to banda koloka banda oloba evita kamera kimi kamera za kuna ti lelo akimeli wana Bakonga paki ne pa imoko te kasi tokosenga kaka mwa ba mbula matali ameka penza kotia kobakisa lisusu ba mpinga surtout côté ya cité du fleuve esika Willy Bakonga kimaki bato ebele baza sikoyo na bosenga ya kokimela kuna mo babilanga moko ezalaka na oyo esungaka bamama kasi oza na posa ete bameka lisusu kotia lisusu mampinga mpenza pamba te mbongo ekoki kokende bongo te toza na bosenga kosalela mboka mbongo na biso makambo kosalela yango eza ebele makasi makambo kosalela yango tala banzela oyo ekoluka kaka bongolo yango na banda ngobila lobaki batonga ti lelo nayebi te soki basala nango ndenge nini batiaka batola pamba toyebi te etikali kaka bongo tosenga nini misolo kasi soki tolobi totala susu na ngambo esika bandeko to bamama na biso bayaya na biso balelaka mikolo nyonso na makambo etali mai courant ekosenga nini misolo pamba te mpona kochange batio to kochange bakable wana ekosenga misolo mpona kosomba bakable kozongisa esika kobanda babelge bakenda batika biso kaka na bakable wana lelo ekoma kobeta kano ndenge elingi bato asinali bakozwa mbongo ya facture soki bayebi babongisa ta câble wana tokofutela bango transport tokofutela bango main d'œuvre na bango aye bango bakozela susu na suka sanza bayesu koleka topesi bango lisusu misolo toyebi te banani bazolela banani kasi na yango wana tozosenga lisusu liso likolo liso bameka susu kobongisa pamba te Kongo esi ekufa
tozo bandela kotonga Congo ya sika eza na mboka moko te makambo sala na Congo awa ndenge esala maripa na biso atako toza na Afrique kasi na biso toza ki be na lifelo mboka si ekufaki toza na makambo ebele toza na kati ya kolamusa na yango na tokolamusa yango na kati ya bilenge oyo bamelaka kaka zodolo te merci na Fachi Penda banda kutu couvre-feu bandi bato kutu bazui likanisi ya balala kata 22h 23h mona moto nyonso akei kopema na kimia kasi bilenge oyo bakendaka kolala pongi ya pamba te toza na bosenga ya bilenge oyo bakozala bakongole ya lobi bakozala baministre ya lobi baministre ya lelo deja bakomi deja kobangisa biso pamba te bakomaki na ezalelia soki azwi ebonga eza mpona ye mpona kobakisa basi mpe kobongisa famille na ye ayebi te ke soki azwi ebonga songolo pakala mpona kosalela mosala ekolo basalaka ngo lisusu te bakomaki deja na ezaleli wana kasi lokola état de droit eye ezongi ekomi kofandisa makambo na ndenge esengeli babelelaki mpona insécurité na ese chaque jour na bandaki kozwa bafoto kasi namoni ya pembe mwa moke telefone ebandaki kotonda mémoire etondaki na bafoto bakati motu kingo basali boye kasi mwa kimia ekomi kokota eko ate kosila nyonso mbala moko te mwa ndambo wana epesi biso kimia tokomi mpenza komona ye te toza na tata ekolo azobatela ekolo na biso e toza na mapinga oyo bakobundela ekolo na biso FARDC oyo tonegligeaki lobi Mamadou akufaki na bacomplicité ya bachef na biso baboma Mamadou mpona nini ya bade kobundela mboka oyo ezalaki cope na bango mpona kobimisa baminere na bato ya MONUSCO sikoyo lelo oyo bakomando kutu ya Mamadou kutu te kaka FARDC ya biso tomonaki baza eloko te nde lelo oyo bakomi kobotola biteni to mabele na biso babotola na badongolo miso kasi yango wana ezosenga biso nyonso bakongole na mafinga tokotonga mboka te boyeba bien moto oyo afingaka mingi azali na mayele te ya kosala eloko po mafinga esalama mpona bafaible yo oza politicien boni okofinga nalobaki tokoapuye to tokosimba tokotombola makanisi ya Noel Chani eza na moto mosusu te aye na likanisi loko aye nde biloko tozoluka ntango tosengaka mikolo nyonso bato tosangana tokoki kobakisa nini Noel Chani mpona ye mpona kobatela ekolo na biso tokoki kotia bato nyonso te pamba te ata bandeko na biso basalaka libanda eza rare mpo mona congolais aza na kati ya esika oyo biso tokotisaka bato nyonso wana ezala kaka biso nde toza lokola fulu moko boye bato nyonso babwaka na poto nde bayaka awa bato nyonso baboya kuna nde bayaka awa kasi lelo ntango tokomi kozwa mokano ete mpona kokóma na esika songolo pakala fozala boye kasi ezoswa bakongole na nini ekomi kosala biso mobangi kobanda Kabila azwa mboka oyo tala ndenge abebisi mboka oyo toza na bapetrole ezokufa ba 3 couche ya gaz na este kuna moto akoexploite aza te nani akopesa mayele nani akopesa makanisi nani akoya na projet mpona koexploite mbongo wana ezokufa kaka boye bambisi kutu koloba te nani ayaka na projet nani asomba babato kaka mwa mikolo mibale wa babato tata ekolo apesaki likanisi ezoya kasi soki ezalaki ke congolais nde azalaki likolo to azalaki na ebonga oyo Kabila to bambula oyo Kabila sali wana ezalaki nde congolais tolingaki tolela kaka mpasi ya boye makilano oyo ezaka makilano toboyi motu te nga mpe nakobala na nga américain mais soki mwana na nga aza américain akozala nga moko na oyebise automatiquement yo oza sanse te ozala président na biso soki olingi ozala ministre soki mpe baboyi ofandi pamba te tolingi totia mpenza tokóma biso nyonso na molongo pamba te soki tobi totika kaka ndenge eza wana tokoyebana te bakongole baza nani bapaya baza nani toboyi bapaya te mopaya koya kosala mosala lokola ndeke azopumbwe aye awa kiti ayebiki azopumbwe azozonga kasi congolais ayebi akokende pa ibongo te soki abongisi awa te nde sika na ye akokende wapi na yango wana tolingi tobomba nano ebonga wana ya kokonza to ya kokamba ekolo biso nyonso tolingi siko tosoutenir Noel Chani pamba te bozoba eleki mingi tomonaki bagénéraux na ebandeli ebele bazalaki barwandais bakomaki awa bakomaki kuna ndenge nini este kuna ezalaki déranger tozalaki bazalaki koboma biso mingi ezalaki barwandais basangani susu na mwa bandeko na biso awa mpona nini désordre ekotaki na kati kasi lelo tolingi tozongisa moto nyonso na molongo mpona kosunga mboka fozalaka président de la république te wana eza motema mabe mpona kosunga mboka esengaka mayele
mbala mosusu président na kofanda ne mokambia na kofanda kaka ko bino bo bandole ba projet tala projet projet za malamu bo sala les projets moto kingani o sala limboka na po sala limboka na fo sala kaka président de la république wana ndeto bo mamboka wana ndeto bo ma politique na biso to komisa ngo ki mutema mabe komi pona ba intérêt na biso bi question na zubwe na ko cha mutu songolo pakala mutu ana soka monke yo ko zute ya komisi mutu alo ko ennemi na ko komosa la politique ya binemi ko ekomaki na bamvula eleke belé na bozu otozu lipanda tokoki penza kozala kaka na sima ya bato lipando biso togangaka soki tomitali penza malamu mingi tozwa yango penza pamba te na ebite bato bakoma baumbu ya bato o bazaka na misolo ebele ata kwa monike moto o ya kolanda asa penza na nzela penza te ya kolanda kwa ebite bakofuta ye kasi bilenge to bayi politique on a biso lelo bakolakisa bayi o bakolanda bango na sima nini ete bango bakoki kaka kolanda bato bazana misolo biso tongai ponanga na koloba na Noël Tchani akende penza liboso eloka malamu kaka mbungo malamu nde babetaka libanga soki ezaka bongo te to beto bambaka libanga na manga kotela pona nini fale tozo ya kopola lokola bako bamba libanga bongo seke nzela oya poni likanisi oya pesi pona ye kobatela mboka na biso esengeli to sango sape loko sikate Mobutu azalaki ne loko wana est-ce que boya ki bato babalaka ba mindele te ba métis bazate ba métis bazarate na Congo bakoko kinoko bala mutu nyonso ko iko sepela kasi bonga oyo ya kokamba ekolo to kopesa ngoli susu na bapaya te pamba te Kabila se abangisi biso Kabila la kisi biso te yazalaki mopaya koteka bakare mine na biso na Katanga bapaya nde bazwa kotala biloko ba chinois bazwa biso moko tozwa eloko te ba chinois batomaka makasi tango zo pesa bango eloko boy biso moko bakotikela biso nini nango ana biso tokomi neleko moko biso pe ba congolais to ba africain to telema pona kotonga pe eloko na biso moko soki tolobi tolanda mindele tokotika la besima bango moko bayebaka eloko ni ba mindele bayebaka eloko nini bango baluka pa na biso soki bango batie bokabwani te na kati na biso bango bakolia te kasi na yango wana soki ozaka kaka congolais to moto oyo ozaka kaka na boumbu fanda na boumbu na yo kolatisa ngo bato misusu te po okoki kozala moumbu ya mutu moko ya mbongo te se po moto wana kopesa yo mbongo ozolanda kaka oyo mutu akopesa yo mbongo biso toboya biso bapaya te baya awa soki okolingo ya koteka na yo soko lingo teka ndunda ya koteka toza kutu na bosenga ya ba mama to ya bato o baza ba commerçant lokola bakimimi na politique babima bazonga boy ba ma ezozela bango ba kote yo bato bafandaka o leta pe moko komi koteka olati la ta ba mama to ba papa o balona o banda ko lona kala po elesa ba komini tozana bosenga ya bato wana bazana bosenga mbongo kasi bakota batala kote ya maya njili bato ni bafandaka basombi place wana basali bilanga to batali kote ya maya makelele kote yo bato ko fanda te babuki bacheli biso bilanga po ete to lia so zana bosenga ko mbongo to komi le komoko politique ko pesa bino mbongo lisusu te biso nyonso tozana posa totelema Congo oyo biso nde bato totongango ekozala bapaya te mupaya koya kokota kaka na kombo ya na sa congolais pamba te nazozwa ba voice na kosenga na ndeko wana oyo akomelaki ngai asalelanga voice moko ya mwa malamu po bato nyonso mpe bayoka pamba te likambo ya nationalité oyo bandeko bazozwa ngo na ndenge moko soki ya ndenge nini biso toboyi na biso te soki ndenge nini toponi mutu te kasi ebonga oyo ya kokamba ekolo tozana bosenga lisusu bapaya bazwa yango te po biso eza pasi po mona ke yo ozala ministre na congolais na ministre na mboka moko songolo pakala eza mwa pasi biso kutu tozaka lokola biloko babosalaka ke bayaka kozwa misolo ebele pa na biso kasi na ngonga oyo biso bakolo mboka tokomi kozwa makanisi ete tobatala na lekolo wana ezala na ya bana mboka mona mboka soka simbi yango okomona ndakisa awa Tshisekedi azwi ebonga oyo tokomona bachangement te bato banda kokende na baprovince kuna po kende ka na Lumbashi pamba $350 soko tie covid na kati esali oyo $400 ya kokende ya pamba kaka na kati ya province ya mboka na biso lelo no wana 350 komi tina 100 et quelques 640 630 lelo yo tokoloba nini tokobeta maboko te po nini aza congolais Kabila zalaki na ndenge banda komata tie koma likolo soki pa zalaki tonga to koma na 400 500 tonga to zana shwate tonga ka to futa mouvement ezaki 250 lelo siko komi na 130 115 na ba est kuna ekomi na ba 130 120 siko wana ba imboka
bakosepela to bakosala nini kasi na likanisi oyo ndeko Noel Tchani o alinga abatela mboka na ye abimisi lwa wana po ete kobatela Kongo kosenga kaka Congolais moko kobatela ngona motema malamu na pasi nyonso kaka mama botaka mwana ne yene mtabatela ke malamu to mona kana bambana musundeza ka papa ina bana mama kobatela kaka oyo ya bimisi na mokili kasi boni mboka oyo bozo pesa ngona bapaya bolobite lokola se akoma Congolais akobatela malamu nani ayebisi wana akobatela malamu bande ko ne bakufi to komi na suka ya masolo na biso daika pona to la muka to soutenir ndeko na biso Noel Tchani pamba te soki covid-19 yaki te to ngaki to lata ba kashinete to lata ba kashine pona ko batela covid ezo biso te ya ngona siko yeba zuma yele ya ko batela ebonga na soko za Congolais te o ko so yango te eloko kabila sala biso ete ya biso epesi biso mayele biso ba Congolais to batela mboka na biso nde to ko batela bokonzi na biso nde to ko batela bandeko na biso na ba Congolais o basi bazana maladi ya kolanda mbongo bazana boumbu ya kolanda batu ya yebiso ki alandi mutu wana kofuta e par mois kasi soki oza longwe na boumbu wana okomi kosalela mboka na yo moko pe ata kozana misolo mingi to komona ete ozana basinga te ndenge ozana oyebike ozana singa ya moto kingani polo bela na komba moto wana akofuta yo mbongo kofuta ndako wana eza pasi bozana boumbu église bosambela makasi bolongwa na kiboumbu bato kosalela mutu salela mboka na yo tokomi na suka ya masolo na biso na kopesa matondo mingi na refrain kisombe waza mokambi ya chaîne Tindika télévision na Papi Kelly mai tuzola de on a ma caméra et Tindika boso les abongo natan tokutani mbala sima poto to solo la juste masolo na biso. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il est Londres, et ça la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui t'a qu'on a client avec ma produit où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon crime bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso et produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so kotamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit so tekama na kati Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so pensa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atala kayo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na sisa biloko nyonso tela kaye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store.